Neti na orchestre ya Jésus de Nuance, moto akotyanga mal à l'aise kuna aza te, akozala mpe te, sauf ye moko peut-être so abiki nazala te. Mais tobebana na biso mpe te, problème te. Mais natala ye mpe kaka, faut mpe namata nano, bamataka mpe mwa nano. Namati, natala ye kaka, faut mwa songe Quartier Latin, yango naza nana na latino na minute oyo. Bakotia mpe na shida boye mpenza boye, kosiko bato bavote, aoleko te? Te, olekanga te, olekanga ndenge? Oleka e. Oui, nga mpe nango oleka ye. Nayebi akota cuki, mais keba masa mikolo na otravaille ya dega. Ayembi, bafute mwa nde ezalaka kaka kati moto asomi nze mwa 5000 bal, mwa 10 000 bal ekoti. Siko bino badanseuse bovivaka na Kofi Olomide na salaire ou so boke concert moko boye, quelque chose ekoti, bobeta dimanche boye, akaboli kaboli bino, je sais pas comment bozalaka na kati ya Quartier Latin. Vous servir, c'est mon devoir, c'est votre droit. Vous avez plein droit d'être informé, car Betty Massengou est là, donc la journaliste internationale et professionnelle, la femme du patron. Je suis là pour vous donner l'ambiance, la gaieté, pourquoi pas, et je suis là aussi pour vous divertir, hein? Donc avec un sourire extraordinaire, hein? Voilà. Merci beaucoup à tous mes fans. Je vous salue, je vous aime beaucoup et je vous souhaite beaucoup de bonnes choses et je vous souhaite le bienvenu dans ces nouveaux numéros de cette émission. L'émission News de Kina, une émission pas comme les autres, une émission de stars. Ah, donc, à Star ici à Kinshasa, mais na YouTube, na Libanga TV, c'est la News de Kin. Donc, c'est la même émission. Et c'est la même A Star. Et c'est la News de Kin. C'est toujours moi, Betty Massengou, de la présenter l'émission. Donc, c'est mon émission. Et c'est la vôtre aussi. Salutations déjà à l'ingénieur Dav Moubama, le papa de Joyce Davlin. Je pense aussi à celle qu'on appelle la joie Amado Pichuna, l'hymne national. La femme qui sait conjuguer le verbe être au temps présent, je suis. Maman sociale, maman asimbaka fondation Betty Masengu, kande tosololaki kosala kitoko wapi. Bientôt rentrée scolaire, baorphelin wana basepela ata na mwa quelque chose oyo tokomemela bango de la part de la fondation Betty Masengu. Voilà, salutations à Noël Kikiani depuis Londres, motema maman Titi Kikiani. Salutations aussi à champion Kayembe, Blaise Kava Igwe, hein, donc Charlie Jogé Dia. Je pense aussi à Chalère. En tout cas, je vous aime beaucoup, mes vrais, hein, mes vrais, vrais, mes fidèles. Salutations à ma maman chérie, maman Kati Bakissa, voilà. Je vous aime beaucoup. Gusta la Rose, maman Zouaka. Hein, donc, balobi, maman Zouaka, pe maman Pesaka. Hein, de gros bisous à vous. Aujourd'hui, je reçois pour vous Judith, la danseuse chère de celui qu'on appelle Kofi Olomide. Hein, balobi, Bado. Bana Bayangana, Bado. Voilà. Judith, bonjour. Bonjour, Betty. Bonne santé. Très bien. En tout cas, ça fait vraiment très longtemps son koloba. Banana tout ça l'émission moko c'est Rosa non pas à Ferre Gola Jésus de Nuance, mais lelo pa Kofi Olomide, je peux dire que c'est la première émission to salinga na yo. Soyez la bienvenue. Merci. Merci. Santé ça va, Mopao ça va? Oui, santé ça va, Mopao kitoko. Voilà. En tout cas, kitoko makasi, na sepeli bien habillé, hein, Judith. Na évité ba fan ya News de Kin, un mot d'abord potoko ta vraiment na masolo émission na biso. Ebisi bango nini? Ouais, bafan ya News de Kin, star na bino ye Judith, danseuse na bino. Naza wana mpona répondre na baquestion ya Betty Masengu, donc je suis là quoi, bozala attentif. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Dimanche concert elekaki ndenge nini? Mpo nga natalaka image, eh, tomoni ndenge Judith azokamula loketo, balobi ah, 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 ah. Kobina wana vraiment, mais kana oyesa no bato no dimanche concert eleki ndeni? Ouais, concert elekaki kitoko makasi. Donc bana Kin taka Mopa babetela bango concert en plein air wana kala, mpo depuis nga nakoti Quartier Latin, première fois concert en plein air. Bongo ya nini, ezalaki nango moins cher, 5000 francs, VIP $10, ekomai nango mpe $5 ba x temps. Donc ezalaki plein, vraiment ezalaki bien makasi, trop bien. Voilà. Mais kokota no na Quartier Latin ezalaki no ndeni? Kolongwa pa Ferre Gola directement Quartier Latin? Oui, fallait Quartier Latin, kolongwa pa Ferre Gola, oui. Depuis à partir pa Ferre Gola déjà, na bandaki soki se sentir bien te, à l'aise te. Natala eka, faut otala songe, namoni ka faut latino. Mpo taka Quartier Latin international, bango tu bauta wana. Donc nateleka nga mpe funa ya wana, naye mpe, c'est bon, esimbi. Mais pas Ferre Gola ozalaki lokola enfant chéri. Yo moto ozalaki vraiment obana omonana monana mwa trop parmi badanseuse bazalaki wana, ye te ozalaki chef ten. Oui, nazalaki ancienne danseuse kuna, namesanaki déjà. Bon, esengaka mpe mwa kokomataka mpe ti. Voyage mpe, okenda mpe bapoto nde toyoka lisolo. Si, nabeta Zénith de Paris. Sikoyo obeta Zénith pa Ferre Gola, parce que on s'est senti mal à l'aise, Judith. Ah, est ce que ezalaka? Bon. Ayi te, loba nde vérité, toyeba. Mal à l'aise mpo neti na orchestre ya Jésus de Nuance, moto akotianga mal à l'aise kuna aza te, akozala mpe te, sauf ye moko peut-être so abiki nazala te. Mais tobeba na biso mpe te, problème te. Mais natala ye mpe kaka, faut mpe namata nano, bamataka mpe mwa nano, namati, natala ye kaka, faut mwa songe Quartier Latin, yango naza na latino na minute oyo. Voilà. En tout cas, j'ai dit tabi faut mata moi mukie, hein, donc ba mataka, on ne sait jamais. Aïe, eza bongo te, la joie ma de Pichu na l'hymne national. Hein, eza bongo te, Gusta la Rosa, faut mataka kaka te. Faut to mataka ba niveau quoi. Donc voilà, Betty Massing, faut quoi mataka pe niveau eza bien. Mais si ko na minute on est olongwa quartier, olongwa Jet Set pa Ferre Gola. Botika na ba bonne relation en tant que mwana na ex patron na ye, ndenge ezala, donc travailleur na ex patron na ye, mwana na papa na ye e na bamaster na yo batikala kuna. Oui, bon, wana nanu nde na meki yango te, mpo bana nalongwa kuna, nabenga ye te na telefone, ye mpe abenganga te. D'ailleurs kuna change mpe numéro. Ah bon? Ah, oui. Sikolongwa na ndenge mabe? Non, nalongwa na ndenge mabe te, nalongwa ye te na ndenge mabe vraiment, ata na likanisa mabe te. Bon, kuna na Jet Set nazala so na bamaster te, bamaster na nga tu balongwa longwa na bango mpe déjà. Eliza bala na ye, Falone tozali na latino, donc bamaster na kaka bango wana. Bao baza kuna baza bato ya sika, nayebi bango vraiment te. Oyebi bango vraiment te, mais ozwi d'un mois temps ya otala bango? Oui, natalaki concert moko boye, concert moko babetaki na 24 boye, natalaki yango, ça va. Obina bien? Normal. Voilà, en tout cas, merci beaucoup. C'est pour la première fois, Judith, hein, à l'écan émission, à rien que la vérité. Donc voilà. Mais ce qu'on est, nous pas Koffi Olomide, Mopao Mokonzi. Nanu, ok, mikili te, hein? Non, nake mikili te. Mais l'Afrique, tout l'Afrique dans la keke. Tara latino, donc voyage eza lokwa so ndeni na baye avion. Par rapport kaka mambo ya confinement nde est-ce que oposa voyage eye lisusu, mpo daa tobayaki, tokomi soka message ya voyage eye, obaye. Mais na minute oyo nde touti na confinement boye, esenga mwa voyage lisusu esa to réfléchir quoi. Toyoka concert ya poto ya Arena kuna, est ce que Judith akokende pa kozonga? Si, nga na musicien ti, mosala na nga ndulela na nga danseuse. Na nayebisaka la fois passé ke nalingaka musique, donc so neti kobina esimbi lisu te, mpo otalaka mpe ba âge so ezopusana, esengaka faut kopema. Mais ata koyemba, faut nayemba. Donc Arena wana tokokende mpe tozonga lisusu. Donc à part kobina, oyebi mpe oyemba? Si, nayembaka mpe, nameka koyemba, oui. Tozwana moke nanu, malgré tobetela danse, mais tozwaka mwa bilengi moke oyo eza astar ya émission bastar, eh? News de Kin, donc voilà. Nalingaka nzembo likambo ya motema, ebolingo eboya koyoka lisolo ya mbanda na matoye, yokokoma liboma, ata na miso bato koki osala n'importe quoi. Voilà, en tout cas wana ezaka mwa eyembeli kaka moke. Donc Judith alobi à part kobina, donc asepelaka mpe na koyemba. Donc voilà, mais kobina nde mpenza nde okataka loketo wana nde. Ah, nga kota kobina nayebi te ya Judith. Nga kuna aloba ye mosusu bakata loketo banzoloko to ezalaka nini? Wana cope na nga do, nayebi yango bien. Na banongo depuis 16 ans ti lelo, donc cope na nga quoi, nayebi yango. En tout cas, cope na yo oyebi yango, mais nde toyoka mopa wakangela badanseuse, sikoyo yo bakangelako te? Masengo oye na kar noti chez nga kuna, oyo ozwanga ti okuti nga wapi chez nga ti? Chez yo mpenza wana mpenza na ndimi yo, chez yo mpe place ofutelaka na immeuble. Sikoyo nga na kar mwenga, oh, me nga kaza Judith ero oyo ozala mo fleri kuna, sikoyo aza bakote oyo ndenge nini? Donc baa na kota, navandaka chez nga, bafutelaka nga palin, bayebi ke te Judith asalaka na Quartier Latin, afutelaka ndako, bafutelaka nga ndako. Chaque fin du mois nazwaka mbongo na ngai ya futa ndako, ya kolia, ya mwa divers, mwa nini. Akangela biso te. Soki tolali kuna, seke tobetaki concert, concert esili retard, tolali. Donc à partir déjà ya 10 heures, mwana mwana topanzani, moto na moto azongi chez ye. Ya kokangelana na kuta yango te. Peut-être mosusu kobanga nde tobanda oyoka badanseuse wana nde babandaki kolobaloba par rapport à patron na bino ki abimaka na bango et tout. Nayebi te, ngai na viva na ngai yango te. Naolobaka oyo namonaka, oyo nayebi. Donc baoyo balobaka wana, so mpe banda kokangela bango, so banda kobima na bango, so nde nayebi te. Ngai nayaka na kaka boulot, boulot kaka, donc rien d'autre que boulot. Voilà. En tout cas, rien d'autre que boulot, c'est bien répondu, c'est bien dit. Mais ce qu'on dit, bozala wana, chef na bino ezala nani? Wana miniti oyo, chef na biso eza Sofia na Popo. Ouais, tozalaki na Mamita, mais Mamita azoma kocheka nde ezalaka, mais na miniti oyo, chef na biso Sofia na Popo. Emo mpe honorable Cindy Leke akweyiselaka bino mpe, hein? Toza département moko te. Ye ayembaka, biso tobinaka. Donc peut-être mosu na bato bayembaka kuna, mais côté na biso moto akweyisaka kaka na Popo na Mima mpe ndenge akochaka, c'est tout. Voilà. Mais ndenge ozobina na Quartier Latin, eza parmi barêve na yo ekokisama to omoni que non, nano mpe barêve nanga ekokisami te, il faut nasala lisusu? Oui, eza mpe parmi barêve na nga, mpo nga mpena na nda otala trop badanseuse ya Quartier Latin. Bango nde mpena na nda otala mwa trop, bango nde na nda omona mwa mingi. Donc nde mpe naza wana, esalaka nga bien otaka Mopawa oyemba bakuku bani, esalaka nga bien makasi, trop bien, nalela ngo mabe. Mais ntango toyokaka bato baloba, toyokaka te, hein? Les gens disent que bozalaka exposé, bozalaka à moitié nu chez Koffi Olomide na Quartier Latin. À moitié nu te. So otali neti générique oyo tosalaki ya Papa Ngwasuma, tolata mpe bapantalon, tolata bapantalon, place mpe ya gondo eza. Donc eza kaka tenue mpo ndenge ose sentir ke à l'aise. Tenue nyonso ya Quartier Latin eza kaka babilo ya mikuse te. Tolataka mpe bajogging, tolataka basurvêtement mpe tolataka, toza na bapantalon ya bajean, toza mpe na bagondo ya mike, toza na bajupe ya mikuse. Donc eza nango à moitié nu te. Eza mpe kos'exposer so na ndenge ya mabe te. Esengaka tenue moko boye mpo bozala à l'aise. Tenue wana, bino mo boponaka yango to président na bino, leader na bino, moto apona yango, Mopao Mokonzi? Oui, biso toponaka, toke tolakisi ye. Soki andimi, tobini nango. E mosusu mpe, mwa mosusu mpe abi te, tenue oyo te, bochange tenue, tochange tenue. E mosusu ye kutu baconcert mosusu, omoi mosusu bino boponi tenue ya mikuse, mais abi bolata bacombinaison. Eza baconcert ebele tobeta mpenza bacombinaison. Concert moko toto tobeta na Tanzanie, toyata ye bacombinaison ti. Concert moko tobeta na nini, na ville boye, tolata bacombinaison. Biso kutu toponaka bagondo, mais ya boye abi te, bolata bacombinaison. Donc eza nango ndenge bato bakanisaka te, nde bato balobaka te. En tout cas, merci beaucoup. C'est bien répondu. Donc, Judith Abiza nango nde bato bakanisaka te, nde ka bato balobaka te. Donc voilà, ye moto aza na kati, aza na boîte, ayebi ndenge makambo elekaka. Mais na baorchestre mosusu, nani mpenza omonaka que ça va? Surtout na génération na bino, na kota kobina. Na baorchestre mosusu? Neti na Quartier Latin, yo moko déjà oza wana na bamaster na yo, toke na Maison Mère, toke epa ya Ferre Gola kuna, place outaki kuna déjà, obi déjà kutu bamaster na yo tu balongwaka, bana sika baya wana, toke ata pa Héritier, toke pa Fally, baorchestre eza ebele. Ouais, na Maison Mère naota Sara, Sara binaka danger, Shida babinaka bien. Na ye côté ya na nini, na Latine de Wata, nani, Shakira aza wana, namona Sara. Donc babinaka bien, babinaka bien na. Donc bato nayebi ka bango wana. Misusu mpe tomonanaka kaka, mais toyebani te. Na baboîte bokutana te, eh? Tokutanaka, mais motu bokokutana so bosololaka te. Bino babi bozalaka nde parti badanseuse ya Quartier Latin. Bon, tozala parti te. Biso sikoyo badanseuse ya Quartier Latin, Mopao alingaka te tomonanaka monanaka. Boîte ezalaka vraiment mwa passe à l'occasion, peut-être ya anniversaire, neti anniversaire ya Falon, ntango elekaki tozalaki na boîte. Donc bongo soki eza kaka dans le vide ka boke boîte, virambo alingaka ne bongo te, wana bobebana. Ozwa mpe suspension. Ozwa mpenza suspension, ovanda. Voilà, en tout cas, Falonne, coucou à toi, ma chérie. Et donc, Falonne, la danseuse de Koffi Olomide. Donc, moi, c'est Judith. Hein. Et donc, pour bon, basolora kitoko wapi babi, hein, Betima Sengo azara, donc, hein, Betima Sengo ami ya ba star. Betty Masengu la star, ami pe ya ba star, donc ami ya ba danseuse, donc mais tosololaka kitoko mpo baa bandeko na nga, voilà. Mais eza na eloko moko, ntango balobaka ke badanseuse ya Quartier Latin, yobi bolingaka bomonana te, mais bato ba, comment dirais-je, batikaka bino ke badanseuse bazala bandumba, bamoins sérieuse. Deux fois mobali mpe akoki ye alinga bala danseuse, otaka na famille e yo bala danseuse ya Koffi Olomide, a danseuse wana azalaki déjà mwasi ya bato nyonso. Donc de vous-même, esalaka bino ndeni? Nga sikoyo nalobaka, edépenda na éducation. Omoni, moto mosusu ayeni kobina, eza da vie na ye, abandaka kosala. Ntango aye obina, soki azobina na ye bien, aza na ye mwasi kitoko, leader ya baotia ye, donc ye ta baotia, azoprofite peut-être na mambo wana, asalaka bakindumba na ye, bavie na désordre. Mais neti nga, neti biso boye, neti nga particulièrement, naza bien éduqué, naza mwana ndako, nauta palais na biso, na ye obina, donc naa na tan teke nasalaka bakindumba banini wana, vie nanga te. Moto nyonso aya mbongo te, moto mosusu, donc eza éducation, moto mosusu. Mpe l'apparence trompe. Moto mosusu omona yo boye, Judith mwana malamu, alobaka te, Judith azalaka calme, abeta ne batatouage te, atobola tobola te, atia basuki ya barouge, jaune, vert, orange te. To vraiment aza bino bomona yaka ndenge aza, moto omona oloka mwana ndako, mais peut-être mosusu na sese. Te, bon, moto nyonso aza na ndenge ni nga. Oui, basese mpe ezalaka nango te, naza na bavie na nga mpe, mais ya kotobola barouge, vert, déjà na famille eleka te, mpo bafete ya famille ezalaka mo mpo kokende ndako mpa biso daa so bamoni nga na tato, ezala da problème kopercer da baboya. Donc ntongo ata bon, lelo nde mpe nakoli boye, nayebi déjà ke epa na biso so nasali boye, nga na bango tokoyokana te. Donc natikala mpe bongo na mesana, naoma trouve na ngango normal. Mais bavie neti ya bavie ebele ebele ya basese ya mabe mabe te, nakokaka mpe kosala mabe mingi te, taka face na ngai ya mwana mabe te kua. Ya mwana ndako. Ya mwana ndako. Ndako soki abina pa mopao mokonzi. Ndako abina pa mopao mokonzi wana, mosala na nga, mosala na nga mpa biso mpenza bandima babi te, tomoni ke topekisi ocomprendre biso te, sala vie na yo, mais ezala na ndenge ya mabe te, yango mpe namema yango na ndenge ya mabe te. Voilà, en tout cas c'est bien, donc hein, mais moi balimite faut ezala, donc c'est bien. Mais Judith, à part lelo tozobina boye, so mpe mobala mona kotika no mpe kopa yango, abe abala na oyo aza mpe na ndako neti master no wana, bono obina na ye pa na pa Ferre Gola, abala na ye. Oui, na mwasi so mobali abi abalanga, ezaki fo nalinga ye mpe fo nasentir mpe ke aza responsable, alingi nga mpe. Ouais, esenga mpe banormes. Banorme nini? Banorme eza kaka ke namonaki alingi nga, nga mpe nalinga ye. Ozalaka nde wana, alingako te? Oyo tozala ne, oui, alingaka nga. Kasi bo sikoyo alinga osu ndenge nini? Yo mpo olinga esu ndenge nini? Alingaka nga, nga mpe nalingake, mais nanu toofficialize makambo te quoi. Voilà. Mais so apropose un jour, hein, libala eleka nango direct? Oui. En direct. Si, eleka nango. Voilà, en tout cas. Mais lelo Judith, ntango omona bamaster na yo nde bazobina, sotana bamaster, tolongola bamaster, bagrande sœur na yo oyo babina avant yo, avant nano yo, bien que balobina nde oza na 16 ans, mais okóma vraiment na baorchestre, nani mpe azali neti idole na yo, danseuse oyo apesa osu goût ya kobina ti lelo? Badanseuse bapesanga goût, nayebisaka la fois parce ezala Pachanga, mpo nga aza mwana Lemba, ye na ndo omoni na Lemba, ndo na ndo krake ye na Sandra Lina Babote, Monika mpe ya son âme, na ndo omona mpe Mima, Mami Tazoma, bango vraiment na ndo sepena bango makasi na Linda Énergie. Donc, Linda Énergie ya Maison Mère, Sandra Lina Babote ya BCBG, Mami Tazoma ya Quartier Latin na Pachanga mpe, eh? Wana ya biso ya Lemba koto oyo, eh? Pachanga, donc Patience Ibembo, voilà. Akoma ne chanteuse, eh? Oui, akoma chanteuse, kasi akoma ni chanteuse, atikani obina. Donc yango bino ozokomi kaka so otika kobina mpo koma oyemba? Te, moto nyonso te abinaka mpe ayembi te. Neti nga boye, nga nalingaka mpe oyemba mpo nalingaka musique, namona en dehors ya musique na osani rien. Okoma mpe femme d'affaires? Oui, femme d'affaires, mais nalingaka musique. En tout cas, merci beaucoup. Judith Abi alinga na ye musique, hein, donc bapekisa ye, mais alinga na ye tellement c'est toujours dans le son. Yango moni. Famille mpe etika ye, mais bayebisa ye kaka asala yango bien. Donc babarrière, donc comment dirais-je, balimite ezala, donc akende yango na ndenge aloyenge te. Mais lelo na bagénération sikoyo ya yo, bagénération na yo mpe, moto omonaka so batieli bino na ye mpenza, eh? Donc wabi 1 contre 100, siko biso tovote kaka nana yango wana mpenza oyo mpe oyo obangaka badanseuse ya baorchestre mosusu, tolongo nango ya bino. Te, kobanga nde na okobanga te, tobina kaka, tobina. Moto na moto azala na makambo na ye oyo aso akoti, do ekoti mpe mwa cuki. Moto na moto ana makambo ne neti na Wenge Maison Mère. Shai nani Otelo Tida nani, comment elle s'appelle, Shida Mukelenge. Ah, bisous à toi Shida, ta comme okima po omona nanga lesu te, okima beti masengu, eh. Donc il faut fana na kita a star, faut a star, voilà. Ba ko pena Shida boy, pena boy ko sko batu ba voter. Ah, le côté. Te, olekanga te, olekanga nde. Oleka eh. Oui, nga mpe na oleka ye. Nayebi akota cuki, mais keba masa mikolo na otravaille ya dega. Voilà, obete baboni. Azwa biloko ya loketo ti azwa biloko ya loketo, donc. Voilà, en tout cas, mais ntango otravaillera, os'inspira vraiment na ba danse nini? Ya biso awa to ya libanda? Mingimingi ya biso e, na mingimingi vraiment ya biso. Nalinga kotravaille badanse na biso, baseben na biso, ouais. Ya bino kaka to ya baorchestre mosusu? Oui, ya baorchestre mosusu ti. Neti ngai na banda na Jet Set. Jet Set ondo travaille Wenge, donc nalingaka bina trop Wenge. Bon, loketo neti barumba, neti bamama Tshala Mwana? En tout cas, loketo mpe bamama Tshala Mwana, talaka mare wana nalela fort. Baloketo wana, il faut base nango eza bamutwashi quoi, mais rumba mpena base ezalaka latino, ouais. Rumba mpena base ezala Quartier Latin, badanse eza kala na lelo. Donc surtout omoni Mima, Mami Etazuma, mpo mingimingi ye nde moto akotaka biso mwa trop. Donc rumba ezalaka Quartier Latin, sebe nde Wenge. Mais bato baloba mingi que Quartier Latin, ntango badanseuse mpe baningisaka yango, ezali lokwa bamiette shege, banono, badiama, ba qui encore, bazalaki mo ebele. Oyo mosusu wana mpe banda kokata mwa basuki boye, bango mutu basala mpenza bamarke époque na Quartier Latin. Si, bon, omoni batemps wana ya Masenga. Par rapport ya bino boye kala te. Batemps wana nga nazalaki nanga, bon, na ndo oyeba, nayebaki te, mais neti basérie ya ba album oyo nini, baaffaire d'état, basérie affaire d'état na nde aire mpenaki ye, navandi mpe naotala TV, i danse so abina bien, i a baobina yango boye, nakokanga mpe kore na ye na bini. Mais ya batemps ya babango wana, banono, badiama, banani, nayebaki nanga vraiment makambo te. Mais neti babiloko na bango wana mpe, ozwaka mwa temps travaille yango, mpo un mo bobeta concert mpe Kofi Olomide ati nzembo ya kala. Si, na Quartier Latin kutu kala mingi, donc il faut nde kutu kikala nde esalaka. Na Quartier Latin totravailla trop barumba kala, tobandaka trop na banzembo ya kala. Donc Mima aza wana, alakisaka biso. Donc eza makambo ya bien. Bango après bango, ntango basali yango, biso mpe tolandalanda kaka ti. En tout cas, merci beaucoup. Hein. Donc, on n'échange pas l'équipe qui gagne, hein, n'est-ce pas? La joie Mado Pichou na l'hymne national. Donc, champion Kayembe na Kenya. On a Blaise Kava Igo, ya le champion Kayembe. Match na koko gagné te na libanga. Donc, faut pas boire mama banga bango ezaka mapasa ekangamaka. Aïe, voilà, c'est l'ambiance de l'émission à Star, toujours avec Betty Masengu. Et donc, News de Kina. Bon, vous s'abonner à la chaîne nanga. Donc, eza une façon de soutenir mosala Betty Masengu. Vous partager la émission, vous aimez nga vraiment very nice. Libanga TV, eza wana. Abonnez-vous massivement. Canal Future One. Africa Promo 243 TV, hein. Donc osala biso pe bien ba chaîne wana ekoma pe na TNT. Donc ezaka mosala tosalela bino. Donc c'est vraiment notre passion, notre mission aussi, hein. Donc pour mosala o vraiment ezaka vraiment ya makila quoi. Voilà, merci beaucoup. Donc vraiment ko chuter, mais nga na olinga bato babeta, bayeba mwa vie privé mokeka ya Judith, surtout tozwi yo vraiment na émission ya liboso, hein, tobeti mo masolo ya Quartier Latin, mais tobeta mo masolo moke. Judith aza quantième na famille. Eh, mwa histoire moke hein, mpona moto pour donc afandi kaka afungoli TV na yamoni mo Judith. Ah, Judith danseuse ya Kofi, Judith ntango babanda nani, auta wapi? Mwa histoire moke, juste pendant quelques poussières de minutes. Oui, Judith, naza deuxième de la famille, naza fille unique, naza danseuse, naza mama ya mwana moko, Beyoncé Bolefa, mon cœur. C'est ba bisous, Beyoncé, mwana wana bokokana, hein? Ouais, bisous mon bébé, je t'aime trop. Vraiment. Et voilà. Olia nini? Judith nalinga Koloni. Na moluba, na moluba 100%. Oh. Ouais. Uji mwana etu. Eh, mwana enuko. Voilà, biso na biso epesa zuwa te, pardon, hein? Aïe. Voilà. Epesa zuwa te, Judith ya moluba 100%. Nalinga olia, nalingaka mingi légume vert na soso. Soso ya otumba. Okimi, hein? Hein? Okimi biloko wana. Matamba. Eh, matamba, okimi yango. Sikoyo matamba wana, banda nakoli nango tellement mpa biso tolia yango, donc chaque jour, chaque jour, donc epema, non, pardon. Bayango. Te, nakoba yango te, yango ezalaka nango, mais chez nga bayebi ke Judith alingaka mingi ndunda. Epai ya biso nde so nalingi nalia pondu mpe nalingaka na fo nazonga pale. Voilà, loisir oyo Judith alingaka mingi ezalaka nini? Oui, nalingaka musique na football. Joueur préféré, non? Joueur préféré nanga, Messi. Oh, Lionel Messi. Lionel Messi. Voilà, en tout cas, mais chanson préférée no ezalaka nini? Chanson préférée? Oyo soki oyoka yango, esongaka obinaka kaka, eh, oyoka obina mbala moko. Na minute oyo eza Élégance. Na minute oyo naokrake Élégance fort, donc nayoka yango trop, esalaka nga bien, nalela yango fort, ouais. En tout cas, merci beaucoup Judith. Mais pour la fan oyo balingaka yo pembeni ya Kofi Olomide, bakoko retenir nini na passage non émission ya lelo? Ouais, présence nanga tout d'abord. Ndeni na sololaka. Et nalingaka bango mingi. Nosingaka ba soutien, osoutenir, bosoutenir mpe mosala na nga. Bomonaka biso bandumba te, bafia loyenge te, toza baresponsable na bapalais na biso. Neti nga naza mama ya mwana moko, naza mpe na petit frère na nga, grand frère, na mpe na baneveux naza, donc toza baresponsable, toza bandumba te, bafille légère te, donc. Mais question moko elinga en tête, bovivaka ndenge nini? Parce que bamusicien bavivaka na mama matolo, aleki, abwaki, et puis bapesi chanson, ayembi, bafute mwa nde ezalaka kaka ti moto asomi nze mwa 5000 bal, mwa 10 000 bal ekoti. Parce bino badanseuse bovivaka na Kofi Olomide na salaire ou so boke concert moko boye, quelque chose ekoti, bobeta dimanche boye, akaboli kaboli bino, je sais pas comment bozalaka na kati ya Quartier Latin. Oui, tovivaka kaka bongo, tovivaka na mosala. Neti nga vraiment navivaka mingi na mosala na nga. Mpona futa ndako, fo na Quartier Latin bafutanga, nafuti ndako. Mpona lia bien, fo bafutanga kuna, donc so naokoka te, naolelaka na mosala na nga mingi. Un jour mpe mopapa akopesa mpe chanson mpe erevese na monde. Esanga bien. Mais asombela ye bamusicien mwaka, bino badanseuse te? Biso rien ti lelo, tozelaka. Mopa olobaki tozela bavoiture ya volant gauche, yango tozela, tozela kaka. Voilà, la patience, hein? Donc la patience est balobaka nini nango, la patience est la longueur du temps, c'est ça. Donc, il faut être toujours patient ou patiente, hein, c'est ça. Donc, comme j'ai dit, il faut être toujours patiente et vous allez bien, la patience paye. Voilà. Merci beaucoup. Mais eloko moko Judith, poto kabwana, o bandeko bon, na olingaka malgré tozwi yo vraiment boye, mwa kaka wana balengela bado, mwa cri wana kaka na mwa danse wana. Les fans de Mbappé, bado bana bayokaka te. Bana balala retard, bado. Mais nga aza adolescente te, nga aza da yaya. Obwaki nango banani? Baadolescente bayokaka te moko. Ya solo? Kei na baboîte de nuit, omona bango na bango partout, bango bato bango mosala makambo ebele ebele. Bana mitu pasi. Donc quelques salutations, hein, tozwango mwa moke, ata ya otelema kaka, hein. La jeune dave mbwa mesala plaisir na bafano balingaka Beti Masengo, baza ebele en ce net moment. Mais nauti kono temps obwaka nanu bato na yo oyo baolanda biso na émission. Basalutation na nga na Serge Bola l'impresario, Papa Chocolat. Ouais, depuis France. Basalutation na nga na Serge Bola le Prinsario, Papa Chocolat, depuis France. Ignace Kaya, eh, patron. Ba nini eza en cours quoi. Eh, Colette Monga, grande sœur propre, eh, wana makila na nga. Mama ya Eugénie, motema ya Daniel Kanga. Eh, Jojo Kabuya. Nicole Sobea, joyeux anniversaire à toi depuis Kenya. Eh, danseuse na biso, danseuse Nicole. Tigana Queenie, Raoul Tono, prince de diamant. Eh, Joe Mbimene. Sali. Eh, les Blancs Ochudi, Mbala Pembe depuis Lyon. Pambote ebele na bino fa. Voilà. Numéro pesa te, mon papa apekisa. Non, nakopesa numéro na nga na boye te. Aza besoin ya Judith, abengi Betty Masengo, hein. En tout cas, merci beaucoup Judith. Oaza numéro ka, hein, oaza besoin numéro ya Judith, hein, moi pesa na TV boye te botala kaka, hein, mopa o mokonzi alingaka na ye ba biloko ya bongo te, hein, ba faire oyo. Voilà, nazwi mwa moke, hein, donc ndenge mopa olobaka, voilà, c'est l'ambiance de l'émission. En tout cas, ça se passe que sur Libanga TV, nulle part ailleurs. Libanga TV toujours avec Betty Masengu. Donc merci beaucoup Aïe, donc bon mesana nango, la femme du patron là, Betty Masengu, la Queen Mada, hein, donc maman Mokonzi. Donc nous sommes là pour vous faire un bon travail. Merci beaucoup. En tout cas, c'était un vrai plaisir de vous recevoir dans cette émission. Et puis je sais pas, l'ingénieur Dave Mouba, maintenant nous sommes déjà à la fin. Le papa de Joyce Davlin, merci. Il y a Noël Kikiani, motema maman Titi Kikiani, ah, papa na Victoria Noëla na kati à London, la joie de Pichou na kati à Paris wana na France. Ah, donc balobi la diva. Moi so na kitoko ape na mbongo na sololaka bien. Talaka suka soutenir la fondation Betty Masengu, fondation et soutenir ba orphelin. Parce que mutu aboya pambwa mate. Ah, mais veut dire non comprendre binote. Merci beaucoup, hein. Nous sommes à la fin. On se retrouve à la prochaine. Champion Kayembe na Kenya, Blaise Kavaïgoué, hein, Chalère, Charlie Jogé Dia. En tout cas, les amis de Betty Masengu, je vous love grave. Gusta la Rose à Maman Zouaka, yo ebi. Donc, de gros bisous à vous. Merci et d'ici là, portez-vous bien. Salut mon Ramolo Ramouket. Papa Dave, moi, l'ingénieur Dave, le papa de Just Dave. On peut s'élever, non? Hein, betara, moi, bana, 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 bana.